violence conjugale na lobaki papa Tito na kobonde la po na yo okotikala lisusu kobeta mwasi na yo te papa Tito Biya ya na yo oye ko teka secret ya na ko longoli ya mona na ko na biso oye barobi na tuni bo ni chose viable viable ni chose yo ye na yango wa nene ni yo ye au ye na makamu na biso oye ko ye bisa ye ye nani mama na lubi ata ilo mama mano yo soko na soko sini na soko moni ba problem o ba tu ba yaka na ngo ya bino eza muke makasi na to mona ngo bebe problem soki na bonde lipo na ye esili ya obeto li sustain ako beta nani Yango Tito, Tito. Oh yo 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 koro barelo yango bwana Tito. Tito yo. Nazana confusion bien ni. C'est que ton le bâtier. Problème conjugal. Oh ya bino ya couple na bino violence conjugale. On le mobali te. Moi si même toi bête ka mobali. Yo sou mon amour si nga bête ngai. Yo, c'est la kiwana. Oh, y'a qui consacre à Nini. Ah, y'a qui consacre à Nini. Papa, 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 makamango y'a qui, makamango y'a qui na y'a. Et t'as les yeux. Et t'as les yeux. Et t'as les yeux quoi? Mais quand t'as quand t'as ils ont la basse rien. Y'a aussi là, y'a aussi là qu'on se pique, y'a une nanda quoi, ouais.